Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, partout où vous êtes, ça c'est votre très cher humble serviteur YouTube, Adebem Pro TV. Aujourd'hui, nous allons parler à propos de l'artiste Nathalie Makoma. La chanteuse congolo-néerlandaise Nathalie Makoma a récemment surpris ses followers en postant des photos d'elle-même portant une combinaison jaune moulant, les cheveux teints en verte et des lunettes de soleil noir. Ce nouveau look de flashy de l'ancienne chanteuse gospel a choqué de nombreux internautes congolais. Nathalie Makoma est une chanteuse de gospel, de pop et de R&B et de danse pop. Originaire du Congo RDC, elle est maintenant basée aux Pays-Bas. Sa musique mélange influences africaines et occidentales. Nathalie Makoma est connue pour ses choix audacieux en matière de mode et sa polyvalence vocale. Avec ses dernières photos, elle a porté son sens de la mode avant-gardiste à un nouveau niveau. Les réactions sur les réseaux sociaux ayant de l'admiration pour le style audacieux de Makoma à la critique de son look comme inapproprié. Une chose est sûre, les photos de controversées ont remis Nathalie Makoma au centre de l'attention. En suscitant une variété de réactions, elle a réussi à tirer une attention considérable sur sa personne et probablement aussi sur ses prochaines sorties musicales. La chanteuse est connue pour tirer parti des coups marketing innovants et choquants pour promouvoir son travail. Oh là là! Makambo ezo kole karamukili oyo ezo pesa pasipe mindondo. Kota la artiste Nathalie Makoma oyo mutu nyoso awa na RDC mboka na biso ayeba kie lokola chantre religieuse me kasi ya lelo makambo ekomi nde ndongo Nathalie Makoma a changé vraiment na ndenge ya kosakarate. Après avoir kokoma moto ya musique o ezo benga ma profane musique ya mokili ndenge tolobaka na mboka na biso RDC, Nathalie Makoma a betaka deja ndule na papa Wemba oyo boyebi a uteki deja kokufa, mais kasi njokande Nathalie Makoma a développé lisusu look na ye eke na ndenge ya mabe. Nathalie Makoma, pour na ye, ba parti o eza intime yan soto na ye, et pa na ye, exposition e koma nango gratuit. Alors, ezo pesa pasipe mawa, pour na ba chantre na biso, ba o ba outi na bonsambe, pe ba zongi lisusu na mukili, ezo sara mabe, na ndenge tozo mona ba exemple, ya bandeko na biso, et surtout pour na ye, Nathalie Makoma, abiyema na ye, e koma vuma ya mabe, alata kalisusu ki to kote, azo poste toujours ba photo moko, o eza bizarre pe, ezo sepelisata misu ya bana na nzambe lisusu te komona yango. Esali pasi mingi pona ba ebanso oyo bayokaka miziki ya Nathalie Makoma kino na moyi ya lelo baza vraiment na esengo lisusu te, parce que maloba oyo ya bonsambe bateya biso na banzembo yango te lelo oyo bango basolanda lelo voma. Soki totali bien mukili esi ezwi bango babosani meme na elongi ya Yahweh nzambe mesia oyo akila bango. Nathalie Makoma exposition ya biteni ya soto e koma eloko pamba. Pona ye, kotika la polele, eza nango gratuit, tala pe mona pe, taba jem, e sala ye mwa diki diki mi pay azali. Oh, biso awa na mboka na biso RDC, toza kolela, tozo yoka pasi na motema, kota la bana na nzambe, nandenge ba komi na miziki ya lelo, ba bebi ba change, ba zongi na mukili, ezo sala pasi pona ba fidèle de Dieu. Botika kosala biso ba pasi ya boye na motema, to sali bino nini? Soki obengami chrétien, chrétien to yemba yango na beglize, chrétien jusqu'à la mort. Tango bazoloba chrétien jusqu'à la mort, combattant jusqu'à la mort. Elingi koloba ete tikala na bonsambe na yo kino suka. Atami pepe ya bambonge eye kangama na nzambe. Meka si koma sa fait-il ke mingi mingi tozo mona ya ba musicien na biso akobanda auti na bonsambe si mami kolo okomona apengui. Bongo tango akopengwa tokomi nde ko sambwa ba video ya mabe et komi ko bima na ba internet et so sala vuma pasi pona ba ebanso balandaka bango. Alors Adebem Pro TV pona ngai la sœur Nathalie Makoma changer look
Luki wana esimbi na yote parce que identité na yo to yebi yango malamu. Otikila biso balbumu ya kitoko pe elengi. Banzembo o esala kaba fortification ezo lengi sa mitema ya bana na Nzambe. Alors, lelo lelo to mona o lisusu o kwei na maboko ya Satana. Esali pasi mingi na motema. Ba fan oyo balingaka Nathalie Makoma ba kwei matralala ba sili meme na makasi ba sili meme na esengo parce que moto na bango oyo balingaka lokola artiste ndule mani ya kitoko gospel asili na kubunga zile ya Nzambe esali soni pe pasi misika nini bosomi mabiso to komi wapi to sala besoin to kende liboso yo za mwana na Nzambe. Jamais okoki komitika mukili eme mayo ndenge eme miyo. Tala lelo ndenge okomi exposé oyo ozo tia yango yo moko ozo publie ba foto na yo conscience même ezo yeba oyo ozo sala ya mabete. Pona bino mabe ekomi malamu. Malamu nde komi mabe. C'est regrettable. Esali vraiment pas si mingi komo na ba acte topi ba image oyo ezo publie na ba façon wana. Jamais Nathalie Makoma okoki komema look na yo ekende na modèle ya boye. Ko tsaba teinture na suki, ko kata kovo otiki suki, pona nini basini nyoso wana. Jamais yo okoki kosala makambo wana. Zongela Nzambe na lola. Ye aboya kamotote, ye abwaka kamotote, atako obungito osali mabe ya lolenge nini, Yesu Masia mwana na Nzambe, soki osengi bolimbisi, ose repentir na motema mobimba, yeba ete Yesu akoyamba yo, akotika yote, akwa ser na biloko ya mukili. Biloko ya mukili nyoso oyo ezala litomba te, ekotika la nango, ezabi sengo ya ngonga ya mukie. Oye zali nécessaire ya koluka bipayi nini molema na yo ekopema. Misika nini okokende na mokolo na suka. Tango yo tiki Yesu Masia. Okini Nzambe na bomoi. Omi pesi na nzela ya mukili. Mama, ozo mitia kati na libulu ya kufa. Nyoso zo sala, yeba ete muta simbi pema na yo. Ezaka ka Nzambe oyo okimiye. Soki alobi na minita mukie. A retirer souffle o azo pesa yo ozo makasi ya ko poster ba photo moko o ezo sepel sa bana na Nzambe te o ezo ba photo moko eza ki to kote na miso ba chrétien mama na ngai okobunga na minute ya mukie lo lendo to pe ki sakata wana ozo sala na mboka ya poto e ko sila yo pona ni bino elevation na bino soki oke na mboka ya mikili ya poto obungi Nzambe obosani Yesu Masia. Kino yo koma na poto, ezangolu Nzambe asalaki purke bino bokende na ba voyage ndenge bokenda. Alors, pona nini yo Nathalie Makoma obebisi bo Nzambe na yo, olongoli Saint-Esprit na nzoto na yo, pona nini? ADP Mpro TV na leli yato. Oya nga yi konseye sa kaka, se repentir. Nzambe akoti kayote. Yesu akubwa kayote, ye alokotaka moto nyoso. Akolongo la yo na putulu, pe akomisio likolo. Akolongo la masumu toma be, pe akotisio na bonzambe na ye. Alors, ba fidèle, yo oyo, okangama na Yesu Masia, kotika yete. Nzambe atika kamoto te, abwa kamoto te, alokotaka mutu na zero, akomisio likolo. Bokangama toujou na Yesu Masia, exemple ya Nathalie Makoma, ezanda kisa ya kolanda te. Poso ki olandi yango, okie na libebi ya pamba. Yesu Masia nde fin. Yesu ndaza nyoso, Yesu ndaza bomoi, Yesu ndaza richesse, Yesu ndaza nyoso pona biso awa na sena moi. Mingi ya kolobezate, ona lingaya na lubakaka yango wana. Oyo akozana na commentaire, pona mai maso oyo artiste na biso Nathalie Makoma, asali kubuka na te koma yango, petetre pe liloba na yo ekokipe kubongola motema ya la sœur Nathalie Makoma. Kokende poto eza fin di monde te. Me kasi, kozala na Yesu, yangonde ele kinyos. Nasuki wana. Pona ba ebanso, oyo bako linga, kosa dere na chen na biso YouTube, ADP Mpro TV, eza nango pasite.
Restez toujours branchés et connectés sur ADBEM Pro TV. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube ADBEM Pro TV pour plus de notifications des nouvelles tranches d'annonces. Ok, bye. On se retrouve à la prochaine vidéo. Check out.